Nabenga. Et puis, napekisa yo makambo ata mwana garçon. Napekisa ata mwana garçon na sepela ngai te. Opekisa yo nani? Mwasi na ngai. Nayebisa yo. Nawebisa ngai. Eh. Mwasi na ngai. Tala kulunu azolanda kaka biso na position ayiba telefone na kati ya Yabi. chaine take koteka. Nakobeta pamba. Nayebi ke obeta ngai yango na otyelo monoko. Karine, yoka na obenga yo ozwi mpe okende mpe à l'aise. Karine, nde eza boye papa ayebisi ngai nazala calme. Zemi oza nango oyo nde eza boye akopesa mbongo okobota no à l'aise. Obi nini? Wapena liboma. Déchaîne-toi. Wa liboma. Oti ne? Wa liboma. Kende mpe na obeta. Obeta. Ah te obeta te. Ah, en tout cas, tu l'as Jamais obeta. Kata bilamba, kata bilamba. Kata bilamba. Kata. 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 Beta. Balobi eloko te yaya. Obani. Karine Sima. Donc yo moto otika kenge na koma motu makati koma te. Nakuti na pekisa. Ozala boye te. Biso bato te. Lobi na kozwa. Lobi na kozwa. Bakotelema wana na sala eloko mabe. Osa eloko te. Okenda na. Yango kosinga ya tango ezotambola te. Ezotambola te nini? Essence nango nde ebungi. Yango ezalaka na essence. Ekota lusasi. Pasi nini? Eh? Pasi nini? Na bapine. Ngai na ndako oza boye. Ojui, omoni ajino wana basali yo mwa eloko moko na Ajino nde. Ajino kiti oyo bovandelaka ti. Ah? Eh, yango wana ajino. Ojui sikoyo osali boye batili yo lokola mwa kale moko boye. Ekomi toleka. Ekomi toleka. Omoni ndenge ezalaka na mbandaka to na Kisangani. Totinda yango na mbandaka. Eh? Kaka nanu bilamba te okotika mabe na yo lokola bazomela. Karine asali. Maman Karine asali mama. Asali yango. Maman Karine asali na zemi na alongoli zemi na ngai. Alongoli zemi? Alongoli zemi. Mwasi soki alingi yo ata kolongola te. Eh, soki alongoli asali bien. Alingi ye. Alingi ye te tina libole. Ndenge bofandaka bomona yango bien. Fais kozala mwana koko moko boye ambuyaka bino donc ngai natie mwasi zemi. Ibembe ya mama na yo oyoki. Ye oyo asali yango. Koko, koko oyo omemela bato na komele. Yo moko outi kuna oyo kolela fufu koko ya nini? Motoki na nzoto. Yo moko yera mama kutaka na ngai ezala bongo mwana na yo. Na ngai olingelo neti nini? Mabele ya tata na yo nyama. Na age na yo ngai deja na bana mama na yo. Papa. Yo na Osala lobi na oyo oza ndenge moko te. Yeba yango nano, premièrement. Naluki mosala, naluki mosala nazwi te. Kofuna nga te mpo nafanda atielo. Kinshasa lelo eza ndenge ya lobi. Te. Mabele nde yango. Mabele moko nde yango. Eh yo. Yo. Kinshasa lelo eza ndenge moko te na ya lobi. Kasi lelo bino bozokumisa lelo. Avant nalongwa, il faut kopesa mfuto na lia. Avant nalongwa. Loles. Na bandali kofi na neutraliser. Jamu oyo balongoli kuna ya landi yango te ate ya kolanda kabe muteke. Bandoli kofi na neutraliser. Kitoko mobali kitoko oyo basi bazoluka mpe mojangi ampasi. Obi so osimbi ko ozwanga mabe. Bande ozokusana so osimbi ko ozwanga mabe. Na osimbi te na kusana ko president fufu na lia. Avant nalongwa. Nini? Ezala te. Bokota yanga kwani. Ezala te. Nakolia avant nalongwa awa. Mama, omona bi avant nalongwa. Nzambe na kita ya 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 mobali na ngai. Tolia fufu elala nga na mama soko ozo kuta fufu na mutu lokola mwana ngombe yo mwana oyo nakobuma ye soki alali bambe nzete naolakisa. Natuni yo role nano ndako eza awa, il faut otikaka mbongo mpo kolia chaque jour parce que yo pesa fufu mama nazobetisa fufu eza fufu eza. Nakufi baboma bolingo. Keka kuna. Nabona balukela yo, nabona balukela yo. Lele so balukeli mama towela. Bobana ngai. Omoni nga na otiembelo. Omelisanga soyi biloko osala boye ndeti mpona eboye bien te. Ozela ntango tokoma mpena dede nde mpe bobandisa. Bosani leo omelisa biso soyi na ngwasuma mambo osalaki. Ekota oti lelo otikala nango. Oui, lelo mpe fo zongo ya mibimba. Biso ezala nango kaka boye. Biso. Tu vois, c'est ma femme, je l'aime beaucoup. En tout cas, nga soki soki omela soyi ba rouge. Non, eza boye. Comme ça te boye bien, comme ça te chérie. Non, eza boye. Eza boye. Nakoyiba te. Elongwe. Non, longwa en chambre. Ok, c'est bon, pas de problème. C'est bon, hein? Te kitoko, bosango mpena bien, na comprendre te te pas mal te kitoko te, c'est bon. Non, je commence à Non, ça ne dérange pas te, c'est bon. Comme tazuwa, c'est pas bon. O cop na nga, o cop na nga. Oh, boso cop no mabe, etali nga te, nga na mwasi na toara bongo. Non, t'inquiète, t'inquiète. Barman nango aza. Barman. Chéri te, chéri poni. Donc yo fandi sinon awa, tu es tranquille place oza, soki osala nini na nani nayebi te. Nga navanda mpo namonaka bato basalaka bolingo na miso na nga na se calme. Donc omona ngo normal, oyesanga na se calme. Napesi yo 5 minutes, place oza moso okomi ate bosana nga na vie na yo mama botanga kolukaka nga asu te. 5 minutes so eleki oye te. Bato ya bolingo baosaka bolingo na miso na nga na olinga mwasi mosusu na place na fandi, nayebi su. Wana telefone moto elobisa o aya fandelo wana so osala makambo wana. Mpona bino eza normal. Faut comprendre ye ntango mosusu akutani na embouteillage. Embouteillage. Eboyo. Donc wana souffrir mpona embouteillage na ye mutu baka nango ya wana. Otyanga singa na kingo 5 minutes, 3 minutes de la Seka. Elle est là. Te bafie seka kaka. Bon cœur. Babwakeli yo poitrine. Bisa bongo opesa ngo nga yo te mpa mobali. Bilipe pesa bisa bien nini yango? Bo opesanga bise lokwa alingi te, otie mpa mobali yo, otie mpa mobali. Omutu azuwa. Bon, dans tout ça, c'est pas un problème. C'est un problème. L'essentiel Pas est déjà ye, mon frère, toza aza déjà wana, aza ya yo, aza ya motu te, ok? Tomela batire bouchon eza papa ayebi biso batire bouchon te. Bon, ça Fungolaka nde bana mpe bafungola. Nayebi ke na ofungolelo bébé. Ching ching par rapport Yebi bino bokoma mafort babotikanga mana sa nzete depuis na fanda na mpona ata moto moko apesanga loboko na te aza te. Ekomona yango bolobela bino eloko te, tokola ensemble mpe bino bino kokona makambo ngaki oyo natika ata yo alivol ndenge nini nga masala ngai tokende kope moko boye osalaka yango te demain mpe na yo poni bosala boye parce que nabengi bino na batelefone boyambanga te mona nabi lelo. Ndenge na oyo oyebi par rapport yo nde bamasano mpena basalaka bato badanso mwa milie yo koya. Okoya boye te. Pantalon eza te mbongo osomba savon mpo osokola Est-ce que yo kolela odefa tovandi na bachéri me koya boye te Rolls. Mama bonjour. Te yaka na biso. Mama sala bango malgré bango kaka soni donc mokili noko ndenge. Yo comprendre vitesse Na comprendre te nini boyebisanga nini yango oyo koma otambola na vitesse age. Yo funga matin toza na nde nini. Tande oza tanga nde naza tande masa nanga ndenge aza. Yaya nasi nde ma vérité na bundi na père na mère botunanga mpo na nini naye ma na palais belata ma boye fufu na ndako eza te taka susu nabimaki banda tongo natamboli tamboli est-ce que oyeba kosala ata ino te tosolola no mpena claire lokola bayaya lokola bagarçon Claire basala yango ndenge biso kutu bato toza bata ya boye toa bagayard te mais toa ba enfant préféré de Dieu eboyo mpena na par rapport à taille âge na yo obundela fufu oswana na papa likola fufu yo ça normal il faut ça ba provision na bapale non nazwi te il faut baliesa Ross namoni wa liboma yo na âge no baliesa yo yo na âge yo moto moko il faut bima oye mpena ke te père bozwa provision 500 dollars yango oyo napesi bango provision Ben oui, Mais luka dans tout ça ya bama naza bango bama na koya te po yo omela te poza conscience à vie ocomprendre que te no aboye il faut bagarre aya tina sika bopesanga te parce que omela te omela te ocomprendre je te faut sola te faut sola ayeba je nde eleka na milieu asola te mais bochange chéri nga kokemba mpo na mutu te mbongo ya pasi comprendre parce que yaya il faut akota na g ayeba ah bayaya na nga circuit eleka nde nini 4 soidam 6 4 il faut abeta poste 3 botyaka ata 10 kasi botyaka ata ye fo aluka biso entre nous botyaka ata 10 ata 11 non abeta na nga te obeta ata 11 yo kopointe na 11 jambango nasala yango bien nasala yango mon cher ya nango pomme te lokola accepte eza nango pomme te tosola yango après so moninga azo comprendre te bokoki koexplike bayebaka eza boye eza boye po acomprendre c'est ça s'il vous plaît waba masala ngai nasali na ma vérité ngai bena nasunga fani natikali mwa fufu mo bela na mwa fani nalukaka bato mela malembe tika bute kokende yango te eza ya bato papa ekanga mo mpe te mela malembe mbinga boye ozali na soif ya merci tomonani nayoka bino lobi. Omoi biso totambola na bato bazwaka bato ya lokolo kilo totambola na bango te aye pa biso tokoloatambola na bafio bazwaka te aya tobokola ye toliesa ye tosomele iPhone couleur wana couleur ya mabe bafio ya boye bafio ya lokola pepele bafio ya kilo mwana mwasi bino bino banani bino banani biso mibale biso mibale baninga na yo baninga na ngai na ndeni biso totoza baninga na bwa bafi ya vitre yo kasi mpona yeba bino fona sani tala basi ya ndumba okoki ologe nani na ville place kokenda osala kindumba mama bete malamu mwasi kitoko asala nde kindumba boneni basi ya mabe mpe bakomosala kindumba mpo boza mabe makasi me bosala kindumba atambola na fi azwaka fi lokolo pepele fi ya kitoko oye awa kombono ekomi bili ngai na bio na kombo akenge kombono ezalakenge yo ozalaka bo yo ozalaka bo kasi bino bazali na maboko nani osola na banani na iPhone 13 osola na banani oyoyo tala makolo mikuse lokwa bana popi ya ngola ao babimaka na babalo na bana popi bapanzaka balo na frontière nandimi te ke obombi lolemo na yo na minu na basakona na matama obenga nani olingi kobenga susiete yango okoma luka makambo obenga nani yo na relation na sasa longwa kuna po ekoma bandal nde bino botie makolo te. Ntango ezalaka bandalungwa bino botya makolo awa. Bafi ya salite boye na bandal. Bafi ya modele oyo. Obwakela Karine Keto. Ya salite oyo. Te okosi. Te okosi. Tala fi ya kodefi yo po to comprendre que mwasi aleki kotya maquillage. Problème te na mboka cotisation te ya différent mibali. Nani ayebisi yo? Asomelanga telefone cher, akipanga très bien, akendaka Dubai, akendaka Chine, akendaka partout. Te ba place eza nango. Ba place eza nango, maloba nde eza te. Ba place eza nango. Akamaka na kolo moko na noir wana mokuse. Kama na noir wana. Ndaka kama na elamba na ya rouge bordeaux. Elamba ya filet mwa rideau. Oyo ntango sone eloko. Okosi. Nga na Karine te. Osakisa bino mbale na beti bino pe. Obeta yo. Osumbi 35 enfants. Allez, osumba telefone wana lozobinga fad phone. Allez, oteka sumba bwi. Ozoka no sumba mtuka ti. Eh, sikoyo. Efupi. Ojoka machi. Ozoka mbanga pamba. Tuzoka na maluku. Sasa ni maluku tuzungi kwa yuki. Ah, ngoba. Tusuwa mai ndomo. Mai ndomo. Acha bwi. Ah. Odi usuba paji wana ti. Odi usuba sasuba bwi. Vese tubuki. Etubuki. Napuka lokena setefa. Ah? Malembi, eh? Malembi. Ah. Yo. Tanzan. Tanzan. Bulodoki. Bulodoki. Naza mpe motu nalembi namela mpe Osani. Namela ata mai. Nani asomba mai? Ah? Nani asomba mai? Yo osomba te. Nani asomba mai? Yo, nakuba mombata. Baka balani yo. Nakuti tangu mwana masango iba ite na tongo za napusa mai. Siko na sani. Namona zwaka. Funga mbanga bambo bolongo. Baka 20 000 oyo nini? Mais natambola esika Eh, tambule vazi nini ba. Tuuti wa. Tuuti semba ukibalu kaka. Tutoka na nkoli, tuyoka na ndekwana. Abate bima tuyoka na ndekwana. Tutoka na nkoli. Nkoli sai tulungwa tukemalo. Ah! Pusana. Bulodoki. Ah, wana okumi makaku. Tambula mbwa. Mama na ngai na intere nini? Bato ya mokili oyo, omoni na mokili oyo tokoma kolukaka etere. Soki etere eza te, moyo otingama na ya eyali te. Mama na nga. Ya na nini? Na langi oyo olabi? Soki ezalaki mpo na langi ya bato na biso bakimbangisi te, kambe na toli yo bitutu. Wapi kimbangisi? Ta mato. Oyo boye komona boye eloko kipwani. Matoko oyo kwa Ata na maison de rechange ya bapiège ya camion. Mama na ngai. Oui. Oza sundungale. Papa, problème eza ndeke mwana na bino nalembi kolia nga moko, mama nyonso nga moko, tosali 10 ans d'amour. Hein? Baninga bakoma kotambola na ba iPhone, baninga mibali baosombela bango mituka, baninga baosombela bango mituka, baninga bakoma kotambola bien, baolata batalon, baa bafi ya talon, nga natikaka fi ya cycliste na boti. Mama, yo wapi nzoto ya talon? Ozoluka obuka na nawe bakobima lokola kuku dendo. Yo soki olati talon, akobima lokola kuku dendo. Aza deja boye, olingi atya lisusu boye lokola mwana ya bino ayembaka wapi dendo dendo yango. Osala erreur ndenge olinga Rolls komona nzoto no boye. Kala bozalaki basi ya baministre, badéputé, bacommissaire de zone. Lelo ozo yo obwaka ngo pa vaut rien kaka boye. Apesi mama yo, soki okoti hotel na Rolls, si moto ya réception aloba: "Papa, boexcuse ngai, botia éponge na se po aboya bobukele mbe." Mais tala mobali ozolanda, balobaka yango déjà, balobaka te. Mama na ngai, mama na ngai, amonisaka bato baloba te, mama na ngai. Poso navandi na osala désordre, biloko epanzana awa. Papa, mama, nga na kosimba nzoto, nga nasakanaka te. Simba ye. Nga na kosimba mpenza. Tika simbo, tika simbo. Soki olingi mabe, simba eza na mabele. Esika omona ndenge liboma na simba ye. Tata polo nyama. Mutu lokola nsima mwana mwasi oyo aye na ye. Mama na ngai. Otyanga. Mama na ngai, nazoloba na yo. Mama, telema. Omoni ndenge tata alobi awa, soki oza eloko nano tetema na mpo yosola moke mpo omonasa eloko. Omoni yo ndenge ozala wana na ntango okutaka nsima lokola mwasi atie perruque. Na moto, ojui oyo ojongisi nsima lokola libata soni, yo nsima okobongi na motu. Conteneur wana, soki eye, yebisa bango bakitisa yango na nini, na kikwanza wana. Et puis bazwi chantier wana oyo bobandi lelo wana, baclôture yango. Et puis nayebi ndenge nini na kosala. Okomi ingénieur. Te, nayebi ke chantier koma bosala ya mosala, bamasono nde na pesa yango ya mbongo, osala clôture et puis ezala 5 niveau. Mobali ya Karine. Ezala 5 niveau. Mobali ya nani? Nalunga kuna. Non, iPhone 13 oyo nazonga kaka madame. Et puis baoyo mosusu eza wana boye, bopesi na bamaçon wana basala. Obali déjà. Bonjour. Oza bien? Omeka nde chapeau nanga ekomi lelo, ekoleka lobi. Donc lobi nanga sikoyo yango moto oza kofinga aza eloko te boyeboye. Abongwani makasi. Afingi yo. Donc papa, ya bino mpe ezali, bozala bino bien, ya bino mpe ezali. Mata yo moko. Oyo ngai nakokasala yo, yo olinga bwete bwete te. Papa, chérie, c'est pour toi. Donc ozali na posa iPhone et puis c'est ça. Allez, chérie, ozali na posa iPhone, ozali na posa iPhone ya papa. Obongi sika, tika biyamba ya mabasi, oyembe sika alalaki. Oyo mwasi na ngai alongaki zemi nanga parce nazali na eloko, mama. Aleli sisi ya. Mama na période ya mabe. Papa, papa, miso. Eza période ne. Ye na age na ye akoza. Aleli. Mwana na ye. Mama. Tika période ya mabe koleka. Wana soki ozongisa babiloko bato oyiba. Eloko oyo ezalaka 1000 $. Mama. Eloko. Oyo nakombeli oyebi te, mama, oyo nakombeli oyebi te. Oyo il faut promesse. Oyo 2000 $, lolesi lukela ya 200 oyo papa. Papa, nango mpe soki koleka wana. Ya yo na nini? Mwana na yo. Eza telefone na ngai. Nabotaki na mama ya bino. Nata wojo oboya mobali, olobi ke yo obiaka yo olakaka yo. Oyo ezali papa, mama, tika bango. Papa, nga na posa oyebisa nga voiture nini olingi mpina mama. Te, omoni mpona papa asombelaka ist. Te. Mama. Sombela mutuka. Mama, loba. Yo oyi mutuka bandumba bo. Tonton Rolls. Tata oyo azwaka ngai na wenze ya basoso, azwaka ngai na ndumba, azwaka ngai na ndosaka ndumba na wenze ya basoso, seri ebonga. Nga sono otalo namona nga toza ndumba. Jérémy, Jérémy. Omoni ye. Respecte. Mama mwasi na nazwa na kindumba, mais ntango nazwa ya lapanga. Papa. Ebo nini ekotya liba. Namonaka bamofeta nyonso. Ye na bala ye te. Eyali. Aya komitika ye moko. Bamoketa nyonso nabwakaka bango. Na sukule mpe na koro nzoto na miakutela epa we. Papa, kota na papa. Allô? Allô? Ozokanga ti libanda bazoyoka nini? Mwana na yo toleka ligaya. Nini? Egaya. Egaya. Lusi oza kele. Likambo nini boni na ngai na nsoma kosimba yo na mamote. Yo! Ayo atikana makile. Nini boye? Ozolia nini? Bana mokili omona makambo. Eseni, okanga mpo nini? Nazolia yango parce que Yo toliaka balongo. Esengo yango. Nini mpenza eza. Oyo mpo. Bongo mbongo bozolia boyebi esika euti. Bafaya basanga etuka. Ozula na kabela dola na mona ngo rouge. Mbongo tozolia ya biloko oyo. Mbongo nango eutaka awa esala ya boye. Omoni français elobi ya makila aza tirane. Yo solo mbongo. Boyesa nini yango? Biloko mobali na ya jolia. Tala biloko mobali na ya jolia. Ajoliaka sika. Oyo eza premier jour. Premier jour ya nini oh, mama papa? Aigle. Alia aigle. Mama simo, eza nini? Bon, tozolia. Esali nini papa? Efolia boye ko mbongo bima. Bofingi nga na luka mbongo te la. Yango na ba réseaux sociaux. Papa ba jeune garçon bakoma kolia ba ba règle. Ba jeune garçon bakoma ba moi. Ba publier yango bakenda sa kidumba. Kari, yango bali. Ah, loba kuna. Yo na eloko loba na mutu awa. Et puis majorité ba garçon bazo publier wana oyo baliaka règle bamelaka yango baza kaka boye. Okoma mandefu. Toloka boye. Eza masco. Yo nde Naza na mbongo na ata lobi. Naza na mbongo. Olia règle alati yo ozoki kolia ya mai. Ata ya lati nyonso na lobi. Okoma bi. Omoni Moto akobala moko na nga na liaka règle aboya ngai. Mwana na ngai basi nasabosa yo. Kasi yeba Karine nde azobelela na demi. Eza mobali aliaka règle. Karine nake kosambwisa yo. Papa kende azoloba eza fi na ngai. Eza Solo ndenge na kobeta. Mwana na ngai sala. Olobi nini mama? Mwana bisenga mokili oyo. Papa Okomi kolia na biloko oyo. Karine Jwa mama na yo yo okozwa ngai. Eza ya ngai.